Oh, yeah.
Mais comment tu n'as pas de soucis pour que tu aies un bon oise? Il y a un bon oise.
Nazali sous na mwana nga na bobota te. Soko zola na maloba ya makambo eglise o botele mate. Soko landi bo batu batongi nga batalobi boye o kosale loko te. Okalimi suna biso. Ozo bonde la pona liloba oyo. Nzamba kamba yo. Nzamba sunga yo. Allo bela yo. Tobonde li na kombo na Yesu. Zambo abateli biso akomisi biso na temps ya lewit ebele tozalaki na bango bazate ezate po biso to leki bango eza ngolu ya Nzambe tozo na presence ya mama na biso aza awa oya saliba na surprise ya makasi surprise wana donc na evite tozo na mama na biso ogangini. Ba mama bogangini. Bona lobie lokote bogangini. Bogo makati. Tolandie boyeli malamu na kati ya banda. Eza la kaisemo, eh? Soki mama ya kotala bana na ye. Eza kaisemo makati, eh? Merci mama tosepeli. Tozo tele misape, mama na biso. Mama pasteur Bibish atele maye pazana kati na biso wa to nore merci mama sabe wote misa delegation nyoso o baye rendre vie biso visite batele misika bazali to yamba bango. Telemi pona boyoka liloba ya Nzambe. Batangeli biso des rois chapitre 4. Tobandi na verset 1 totangi na kombo na Yesu. Tem na biso alelo tozoloba mwasi telema. Le 8 mars ya lelo eza na ba mama msusu bazozela kaka pokwa akende na ye kovanda na bar. Totangi boye. Pendant la deux rois, chapitre 4, Tobandi na verset 1. Une femme d'entre les femmes des fils des prophètes cria à Élisée. Moi, Simonko, Nakati Abasi, Abeleli Élisée, à 10 ans, à Lobi. Ton serviteur, mon mari, est mort. Mosali na yo mobali na ngao ya kufa. Et tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Or, le créancier est venu pour prendre mes deux enfants et il a dit que mon sali na yo abandaki ko banga yo. Mais mon toi nyo wa yeko zo bana na ngai mi balé. Et en faire ses esclaves. Alinga ko misabango baungu. Maman telemi déjà. Amoni déjà mabe zoya. Ba yeba zo bana na yemi balé ba koma baungu. Maman lobi te. Il faut na telema. Bana nanga ba ko kendene, baba za la esclave te. Élisée lui dit, Élisée a ebisié,
Que puis-je faire pour toi? Olingina sale la yoni. Dis-moi, qu'as-tu à la maison? Nini osana mon andao. Oganti na kombo na yesu. Elle répondit, ta servante n'a rien du tout à la maison. Nazan elo koti. Un vase d'huile. Kaka vase moko ya huile. Nazan elo koti. Mama wana moni balingi bazwa bana. Atelemi. Aboyi kofanda. Aboyi alobi soki na lobi na vanda bakozwa bana na ngai bakoma esclave. Il faut na telema. Bana na bazo bela bela pona nini? Nga mama il faut na telema. Na telema na koswa na te. Na telema na kofinga te. Me na telema na luka Élysée. Po soki na kuta nini Élysée, nyoso ko changer. Ce qui n'a coûté ni l'Élysée, vie n'a pas été bongwani. Amen. Maman, mon Ibali, il va soit bana. A tes ennemis. A boy, kovanda. Yo, maman, t'es le makanani. Maman, tu seras à côté de manani. Y'a côté de ma soquine de Kouaïa, le bi. Toto, maman, tu sors au yo, maman, t'es l'ennemi. Maman, il faut t'es le manama bondeli. Élysée Azali Seigneur Jésus-Christ. Parce que ce qu'on coûte à Nina Élysée, nous sommes échangés. Amen. Ce qu'on coûte à Nina Élysée, nous sommes bon guani. Amen. Maman, on a beau, il y a quelqu'un qui est Élysée. Aïe, bisous, Osana Nini. Osana est loco Nini. Totani, maman, c'est vrai. Il vous dit va demander au dehors des vaches chez tous tes voisins. Des vaches vides. Et n'en demande pas un petit nombre. Ah, c'est là, maman. Kende libanda. C'est n'a pas vase y'a pas voisin. Maman, osa na bonzando na katina yo. Te ya ba ninga. On a soki na teye. Est-ce que mouta mobulu a bon wanaka? Non. Non. Kende libanda. Kende libanda. Senga y'a pas voisin. Les autres bandes comme sous, soit la présence à Bonzambé de Katinaye. Quand on a besoin de Batouana, on a besoin de Luka Élysée. On a été en Taotala, na Rokende Wapi, na Senga Nani, Tona Teya Nani. Non, maman, il faut telema. Telema Luka Bandeko, ba na problème. Telema Luka Bandeko, ba za la Mikakatano. Teya Bango, Yebisa Bango Élysée Zali. Parce que ceux qui écoutent dans Nzambe, nous soyons changés. Ceux qui écoutent dans Nzambe, nous soyons bongwani. On ne peut pas télémaki. On ne peut pas télémaki. Mais pourquoi on ne peut pas souka qui n'en sait là? Pour nous maloba et Naomi. Bonsoir, Anabino. Bonsoir, Anabino. Pour nous en avoir un souci, nous ne pouvons pas être à cola. Ayoki maloba. On ne peut pas télémi. Mérite. Ayo ki maloba, alobi fona continue, na kuta na na Boaz. On pa songi, parce que ye ba kite. Ozo skene na makambu ye vanji. Ozo yo kabazo tonga yo, yo mamo lembi. Olobi na kosambe la li susu te. Ba mama ba leki songi songi. Ba mama ba salibo yoko zala orpa te. Zala rit, peu importe yo ki problem, telema na ba prière. Toko yo ki mindondo, zala rit zonga kaka kendo kokuta na Boaz. Boaz wa zali Seigneur Jésus-Christ. Soki okuta ni na ye, nyoso ya yo échangé. Soko okuta ni na ye, nyoso ya yo ebongwani. Amen. Kota la évangile a ria ya Naomi te. Poko kolemba Naomi, maloba na ye, ezala ki évangile a malamu te. Soki rita landaka ye, alinga ki a zonga, alinga ki a kuta na Nzambe te. Merite a landi. Attends na ba passe, attends na problème na kolanda yo. Amen. Attends na mikakatano, attends na kofinga na kolanda yo. Amen. Attends na moto musuko na kokiko chela motema te na kolanda yo. Mama telema. Telema na losambo. Telema na prière. Kolanda maloba ya batu te. Koswa na pete. Eza na ba mama mususo, ba komi na kabaza na église, osala évangile na yo. Maman, ça l'évangile. Ça l'évangile, il y a malamu pour na baninga. Ça l'évangile, il y a malamu pour na kote ya batu. Ça l'évangile, il y a malamu pour na kote kotam koko panza sango partout. Ko ça l'évangile te pour na ko critiquer.
Maman Oya Zaboy, Maman Oya Zaboy, Maman Oya Zaboy. Non. Nous avons besoin. Batu nyoso. Bako mayaye. Papa nda sango. Papa nda sango tika mamote. Biso lelo to ena kinkole. Bona ko panza sango awa na kati ya bibwa. C'est la vérité. Bako ba disciple na ye. Toye ko panza. Ko zala na omite. Maloba na ye. Ezala ki lo lenge nini. So ki mwasyo atanga ki makila. Asima ki elamba yesu te. Me linga ki azala lo lenge ni. Me mama monya zana problem. Tika na simbe elamba ya mutuwana. Parce que la singe lamba ya mutuana nyoso yanga ipiki parti meso ka landa ki maloba ya bato alinga kya mona te parti meso ka landa ki maloba ya bato alinga kya mona te maloba bato nini oyo landaka omoni mama songolo atoma omakazi omoni mama boye asala kayo boye maloba nini oyo za ko landa maloba nini oyo za ko yoka zala parti me Parce que nous sommes quand on aura pour l'évangile, yo so kaka kaka. Quand on aura pour la matière, yo so loba kaka. Teya batu. Koza la batu peki sa kite. Oko loba te ozo bele la nini. Batima zo kaka kaka. Batima mona pour la batu. Mama yo loba kani. Mama yo tele maka nini o loba. Ofanda kaka. Tongo midi pourquoi. Prière à ma maman au Yakate. Prière ya dimanche au Kota Kate. Prière ya semaine au Yakate. Oza maman belle. Apo koloba na sambeli trop. Na sambeli mingi na lembi. Nzamba ngope na zo mona bolamu te. Nzamba ngope na zo sala boete. Toza job te. Tango zo linga nzamba sale la yo. Kota na présence na ye. Ozo linga nzamba sale la yo. Kota. Pika koloba. Na sambeli mingi. O sambeli mingi na nini. Peut-être na deux dimanches oya. Peut-être na prière ou kaka moko ya ba mama. O yoko taka. O telemate. Po o luka nzambe wana. O telemate na zwa bana. Na kene na bana na ngata na mangenge ngeto bondena. Na kene na bana ta na prière to sambe la. Mamo telemaka soba eko luka yo. Mama moni songo la lobino. Mamo bandi ko swana. Te. Non. Mama telema. Telema na mabonde li. Sangisa bana. Zala na bana. La kisa bango liloba nzambe ezala ba mama mususu bana baswana mama loba ke lokote azota la bango te kosale lokote bango azona bango boy non mama moni deja mabe ya bana bana deja ko pamela bango te ke le debi tango yo zo loba kosale lokote ba misusu kutu bana bango no bana mike non telema mabe zali telema peu importe ba loi telema Esther a tala qui n'a été. Esther a lobby. Malgré la loi, j'entrerai. Nako kota. Ataba tchelinga loi. Ataba tonginga. Ataba fingingai. Nako telema na prière. Nako telema na kolanda yo. Nako telema na kamunyoso. Ataba lobby na gai. Amen. Ataba lobby. Ataba fingi. Ataba lobby na yo. Telema. Landa. Zala singa. Na kati ya tonga. Zala singa na kati ya tonga mama. Kola na maloba ya batute. Kola na ba problemi ya batute. Kola na teke ya poba mama ba lobi boye. Kola na teke poba tuba sali boye. Non. Tala li boso. Mutu sons, mutu kumemi maki ya bunda kate. Pate soko bundi, maki nyoswe ko panzana. Soko zana onksyon. Ozo swana. Okwe tufe onksyon wana. Kwa kipe batute. Kwa kipe batute. Kwa kipe batute. Tikanga na kota na pomo inayo yeah. Lokola singa na kati ya tonga yeah. Zela nyoso yo koleka yeah, yeah. Zela nyoso yo koleka Eza zela ongai na koleka Zela nyoso yo koleka Eza zela ongai mama president na koleka Zela nyoso yo koleka Eza zela ongai na kotambola Amen Oko kuta na mtu moko te wa koleka Oko koleka nzambe ye muku Azate mama Oza pe na mtu te wa koleka Bana na yoko le kanzambe ye moko azate. Yo mama telema na mabondeli. Telema na prière. Kolanda te. Lobi mama moko azolo ba. Alobi ngane na zapu na zaka na sekrete. Azo beta li solo na salon. Na zaka na sekrete nga nyoso na lobaka. Non. Mama fosa na sekrete. Fosa na sekrete po na ni.
Muto yozo solo la na ye. Muto yozo betele makambu na yo. Oyebi tao ya tambo la rapwa loba. Tao ya tambo la rapwa kene ko kritike. Mutu somo lo azabo ye. Mutu somo lo azabo ye. Toyebi to zala kana sekrete ba zambe ye moko. Parce que ceux qui viennent à éviter ma camouna n'y en sont. Ma camoué bon ami. Avant que tu n'en as l'oba, y est déjà yébi. Avant déjà n'en as l'oba, la sambela, ton a louka bola, mouta ba yébi ke ma maman, ba yé lelo, pon a lo koumou nanga. To yé lelo, poto sa la ma bete, mais to yé, poto sa l'évangile. Amen, amen, amen. C'est la parole, c'est la parole. Nini o yon zamba yébi te, maman bondela. Kolegi satana yote na makambo ya pamba pamba. Kolegi satana yote na ko kritike. Kolegi satana yote na koloba mabe. Koloba bete ke bondele mingi. Job azalaki mutu azalaki na probleme te. Azalaka na lisumu te. Job abandaye kobanga Nzambe. Metango satana tali. Amoni Job. Ayebisi Nzambe. Ozomu na musali na osho ndenge nini. Satana pa kenda kakofunda biso epa ya Nzambe. Ozomu na mama oyo ndenge nini. Ozomu na mama president oyo ndenge nini. Nzambe lobi aza mwana nanga. Mwana nanga ya bolingo. Satana lobi boto la hii. Kota na soki ya kufinga yu. Akufinga yu. Oza mama bana bazo bela, obanti koloba deja mabe, na ponde li mi, bana pe na bana ko ponde la, bana ngope boye, bana ngope boye, no. Biloko msusu Nzambe ye moko mutatala kabiso, me yo mama telema. So ki an, azala ki steril, azala ki pona ye, te Nzambe ne mutarana ki esteril, aye baki. Me ana lanaki ko swana ya penina te, ana lanaki maloba ya batu te, ana kaka na kati ye, glisse. Problème na ko bondela eya na butwe na moyi na ko bondela likambu boy na ko sala boy ana telemaki ana lanaki maloba ya batute ana lanaki ko swana ya batute mais ana bandaki kaka ko bondela ana bandaki ko bondela abandaki ko bondela abandaki ko bondela lokola telemaki neza mapesa ki esame mais ce qui totali na bible bana penina tile loto e baba moto mais an muto abandaki ko sekama muto ozala ki critiquer toyebi mama kola na tepo muto alobina nga oyo asala ke loko te non oyo kutu te maman ya ka prière te pona ne pa maman na baleka basongi yo maman telema na ndenge na yo. Mama telema na ndenge na yo, luka Nzambe na ndenge na yo. Luka Nzambe na pasa na yo. Parce que mutu na mutu azala makambo oya yebisa Nzambe. Leo tokota ke eglise biso nyonso elobi te ke toza bana Nzambe. Mususu pa ye akani mission ya mabe, mais mususu pa ye po azale la Nzambe na ndenge bo solo. Kolinga te toi na mama na kutu. Oza mama president, oza mama vice supporté. Supporté. Kolanda te. Lokola na saboy. Na kolanda lisusu te bana ba fininga bana ba lobi boy bana ba sali boy non ata na pasi ata bisengo na kolanda yo ata na ba problem ata na makamu ndenge ni na kolanda yo amen ama kotinda bana na mabete kotinda bana te mwana sala boye ezana ba mama msuba tinda ka bana na mabe tinda mwana aluka Nzambe tinda bana ba bondela parce que ata yo soko zate bana ba yebi lo sambo meme siko kozala okosatir ki na tika ka bana na nga malabu me soko tika ki bana na sistema ko bunda na sistema ko swana yo mama ko suka wapi oko suka wapi ba mama ba kabola ka bana linga ka mwana ya liboso na linga ka mwana amiba non bana nyoso baza bana nyoso baza bana mama mwana wako sunga yo yoko yeba yete mfandisa bana lakisa bana Nzambe lakisa bana monena moto oyo oyo biso to yeko luka yene sik oyo amen lakisa amen. Bana foka bona bangote neglise beko sala na kamaradi te ngai maya amina ngai yeyo non ngana yebi kaka muto atonga kateza Yesu amen. Yende kamaradi ya solo yende moninga malamu. Amen. Yende soki atana petele likamwa mabe na koyoka na nga ekobima te. Atana petele eloko songolo na koyoka ekobima te. Soki yo beteli oyo yako betela ye. Peli solo na yo epanzani yo moko muto sai mingi opanti. Tango ye
Yesu asekwi mama moko ya lobi mutu trani mutu wana zali sute kolobate wache paroyo abete libwe wache paroyo abete libwe secret exacte c'est le secret na yo etal Jésus Christ de Nazareth. Amen. Yesu ki abete liye oko yoka eloko eko bimate oko yoka probleme te oko yoka teke baloba ki ba finga ki ba sala ki bwe non mama mama zala na secret mama telema na mabonde li le oui ma c'est zate ba toa monique le lunette na pokwa soko beti tour okuta ba mame bele na barba zombila okuta ba mama msusu ba vandi ba zo bina don denge moka ya bongo ya bango moko mais biso lokola to yebi mutu wana evangile biso to landaka toza ba rite toza na evangile tina suka po toza na posta to kuta na na boazi toza na posta toza na posta to mona boazi wana na misu toza na posta te toke le kola na mutu songolo po a decevoir biso non to kola na ye toza na posta to kuta na boazi eza tant oyo eza bondela toza na peri na mama moko ya mabe bana kobela bana bana ba makila ko sila soki yo mama telemi na mabonde lite nani akotele mapona bana na yo nani jua dozotana na David poni pediatre ya kalembele mbazulu ba kopesa bana ba mai parce que basali constant bana ba makile zo sila après kaka fièvre ya jour moko soko moni fièvre ya jour moko koyoka mwana wana kufi fièvre ya jour moko mwana wana zate monde eza mabe makasi yo mama olingi kosambela te kene priere olingi kokende priere te zala malamu na ba mama olingi kozala te mama mobima na département problématique mama mobima na département eluka me bandinga na bazokoka kosupporte yo te bandinga bazokoka koyeba te oyo zali to soki ka présence na yo ye problème ekoti soki présence na yo ekoti na kati ya département bandinga mindondo ebandi oza mama lolenge nini oza mama mde nini oza mama ya jar nini tozoluka ba mama oyo bazaka na bazokuluka nzambe tozoluka ba mama oyo bazosalela nzambe na bosolo tozoluka ba mama oyo baza kosutenir mosala oyo tozolaya pasi oyo baza na suspicio mwasa tsunami azalaki na suspicio makasi abande kobota te amoni moto azolekana ayebisi mobali na ye moto azolekana azomona lokola aza mosala nzambe ayebisi mobali na ye moto azolekana nazomona lokola aza mosala nzambe me yo mama ata omoni serviteur azolekana bino bamama bokoma kokritike bapaster paster wana alekisi kosenga paster wana sali boye me yoka mayele ya mwasi abokeseni totongela ye sika aboyi kotongela ye na se alobi likolo aboyi kotongela ye na se alobi totongela ye sika mwasi abokeseni mwasi malamu totongela ye nayebiki aza mosala nzambe azolekana otongela mosala nzambe nini nini oyo opesa na eglise nini oyo rezona na sala bolamu ngai mama na telema nini oyo osala nini mama kaka koyokana na puninga soki oyo aza te obandi kombo bana tongo ti pokwa bamama oyo balongwa kolongwe na ndako na yo bandokenaki na ndako ya moninga kombo na ye na kombo na ye omoni mama songolo bando obandaki okoki ata kofungola ta bible te partage na ye liloba nzambe talisa ye mama omoni place oyo eza boye soki omoni mutu wana asali mabe ubie alobi eloko moko ya mabe tanke mama telema loba na ye me kokritike ye te eglise eza référence oyo bato bako bayaka mpo bapema me lelo bato bakoma kokima eglise soki mpe nakefuna probleme soki nazongi na famille probleme soki nasali bokozu na mutu musu ngasambela te nga moko nzambe mpo ayebike soki aye yo kaka soko omoni ye mama midondo obandi baprobleme mama wakimini babengani ye mama asali boye mama asongisi boye oza wana kaka problematique oza wana kaka mindondo oza wana kaka ezalaki oza wana kaka evandaki non mama telema na mabondeli telema mpona vi na yo telema mpona baprobleme na yo telema mpona bana na yo telema mpona famille na yo telema mpona nyonso oyo eza ya yo oyo eza ya yo te kokotaka yango te mama oza mama ozobondela me mosali yo ozotonga ye ozolinga ozwa nini mama
Mosali oso tonga Yesu tu biso ba ma pasteur ndeto sambo na kotonga. Ozo lukani. Ovando oso tonga. Moni mama wana asala kibwe. Omoni mama wana nga tana yoki yote. Tonga na moni yote. Zambo abenganga. Ako sa charge na yo. Zambo abenganga. Ako tala yo. Zambo abenga biso. Ayebi yo kolekanga. Ponga tana tuni yo wangani. Mepana ye. Azana histoire lo nyoso. Azana video ya vina yo. Ayebi muto ya zambo ye. Ya motika ya soufri. Muto oso na zo sala ye po ye. Po apanga ka muto na chali boso na ye te. Muto oso ki azo kende po ye. Ya moni mama ko banga kate. Soko moni mama moko. Azo wume la na pas. Azo wume la na ba problem. Ale kana kill down. Alega. On va te dire que tu es lobby, mais maman a zoomé là pourquoi? Mais maman a zoomé ça là pour. Maman on a y a qu'on a eu prière. Maman a zan a eu orpa. Agola na na e Naomi, mais asuka na nzela. Agola na na e Naomi, mais akoma ati na suka te. Na ta on to zan a besoin ba orpa te. To zan a besoin un rite. Au rite a qui na ati na suka. Tous en a besoin en haut. Tous en a tant que soit na te. Tous en a tant que yoka yoka te. Oya critiquing à l'obibo et tali. Soyo finga et tali. Soyo saleling en jalousie et tali. Yo bondela. Bondela Lucan Zambé. Kolanda te. Kangama toi. Kangama toi na yo. Pomu kiloyo. Ba critique à kak. Mukiloyo. Ba finga kak. Mukiloyo balo bakakaka ato zandengeni ata osamdengeni kanga matoi tana chemin ozo kende batila biso te chemin le bien et le mal yo pona nzela oyo lingi ya kolanda yango pona nzela yo moko soko lobi ngai na kokena nga na chemin ya mabe kende soko lobi pe na kolanda na ngai Yesu landa ye landa ya zali. Évangélisation, est-ce que ça là? Au sala évangélisation. Maman revanda te bon le lona tambola na lukata bande comme sous au bamona na raté na luka bango. C'est le département où ils ont la mounine na l'église et ça département ba maman. Ce qui ba maman bo tambolité ba maman bo télémité pourquoi ba n'est ni que Yesu asekwaki pourquoi ba n'est ni. Il faut tellement que tu aies ce qui a sali. Il faut tellement que tu aies ce qui a ça. Ce qui est sali, au moins, il y a ça. Voilà, nous comprenons que tu as souté. Mais ce qui est vendu, c'est comme ça. Au moins, il y a ça. Au moins, il y a ça. Maman évangélisée. Nous avons dit que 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 nous avons dit. Il faut que ben, que ben la maman songolo. Muto ayé ko luka Élysée. Yo déjà bandi ma bé. O bandi déjà ko décourager yé. Nanu muta ko tité azala na bino. Mais yo déjà bandi. Biso to yo kana raté biso na biso. O moni kutu maman président Samson. Ayé ba né lo côté. O moni kutu muto songolo. O moni joueur soka zo beta na terrain. To lo ba na bango. Pesa boy kené boy. Mais yo, bati ki na espace peut-être lo ba okoka. Tu fais baningate. Si comme on a sala, moussala na ye. Si kala na poste na yo, ko change te. Et si ka o yo sali, tele makawana. Et si ka o yo sali, kota la ba problème te. Kota la souffrance te. Job, a mona ki ba problème. Azala ki na pasi. Mena mounoko na ye. Je sais que mon rédempteur est vivant. Amen. Yo yebi tsambe na aza ya kotelema. Soki a lobi a songisa, ako songisa. Soki a lobi a pesa etengo na mutema, ako pesa. Nyoso oyo zo luka. Oko swango kaka pona yebe pa na ye. Mais pozo we pa na ye. Fukama bondela. Amen. Telema na ba prière. Soko lingon swa, telema na ba prière. Kotelema te pona critique. Kotelema te pona ba problème. Je ba vanda ki. Bonjour, je suis un camarade. Je suis un camarade. Maman, tu es un entourage. Entourage, na yo. Baya un entourage. Je suis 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 un entourage.
C'est ça la vie. Entourage au Yosa Osana Bango. Est-ce que réellement? Parce que vraiment pas bon ami. Tu as dit son nioso, mais que bon ami. Tu voyais Bango. Tu parles la ka. Yo parle la langue, on parle la langue. Mais mon taille est dit bien. Et ça y est, mon consambé. Amen. Yo télé ma côté dans ma micro. Nana télé ma ka. Mais mon taille est dit yo. Et ça y est, mon consambé. Amen. Amen. Vrai chichi, il y a solo. Et ça y est, mon co. Tout bien, comme il juge Bisson à Bisson. À Sala Kinin. À Kemda Kiwapi. Tout bien, vrai chichi. Oye, ça n'a caillé. À son côté Bisson. Dans mon salon. À son côté Bisson. Mon salon, à Sala Kiamundengeni. Na pesa ki obatu. Na sala ki boye. Mukola ngoko tuna. Zambe na sale la kiyo. Na yembe la kiyo. Ponga oso mseloni. Na yeba kiyo te. Baby, pourquoi yeba kiyo te? Po zalo kolo moko na kati. O zalo kolo moko libanda. Ozo sala. Po batuba mona ki ozo sala. Ozo sala. Po batuba mona ki te ata zambe la ka. Non. Me ozo sala petepe po wola ki sabatu. Gayi. Nako la ki sabango. Nako sala bonye. Sala na bo solo. Po oza na kaye ya kot. O baza ko kote biso. Eko zala na mokolo. O bako proklame biso. Nani le premier. Nani le chek. Nani wa bini li boso. Nani wa sali makambo oyo malamu. Nani. Nani wa chaje o makambo oyo malamu. Nani ya sali. Oza mama telema. Telema na priere. Telema na mama. So ki moni mama moko. Atika bana. Songa bana wana telema mama ozakaka na bolembu ozakaka na bolembu ya mbona ningaka nzembo oyo webite mona ningaka ti tango yakokene na ndako ya zambe nzoto yo kolemba pona kotala baninga na pasi nzoto yo ba raison kasi feti yo wana liboso nzoto. Mama pona oya priere ya ba mama mama yo ba raison oza moto ali boso ya koloba na sambeli pe mingi mama luka nzambe wana yo mama tango koke na ndako ya nzambe yo lembaka tango kotala banina na pasi oyaka te me feti yo wana okendaki feti yo wana osala ki boye. No mama, mama telema telema mama Yoana liboso. Siko Yoana osate. Et ça, maman, moussou, bazana d'orphelin, n'a pas fait l'implace na bango. Ou ça, les nabamoni. Bon, le kela rabamoni. Ata sikra pamba. Est-ce que vous pesaka? Ata lipa pamba. Est-ce que salaka? Est-ce que kanisaka bana wana? Bana wana yebi bango, eh? N'a pas sa bango ta moum sounia soso. Azate. Mama za mutu moko, oya za na mutema munene. Yango ba benga biso ba mama. Tango azo bengo mama, c'est-à-dire ko za na grand cœur. Zala na mutema ko supporter pe ba mama msusu. Zala na mutema ko supporter pe point faible ba ninga. Mais yo be problématique tika ba problème po ba supporter ka yo. Non. Tika ba problème po ba supporter ka yo. Tika ba problème. Tika mutu alinga sale la nzambe, asale la ye. Tika mutu alinga ye pana ye mobimba, asale la ye. Mutu oye ya ligye a respecte makama bon nzambe, asale la ye. Mama ba pesi yo modération, modere, oyete. Babe na yo, esamba zanzamba be explication te. Liboso na yo ko pesa ye explication te. Ako lakita yo fide yo na yo. Explication yo pesa kana département olinga ko sangana na ba maninga te olinga ko sangana ba mama te yo mi pena mise en part azala ka te kololo pango pa azala ka te moni otala ba kololo pango batika ba ndako na bango batika ba bana kopo ba kololo pango batika ba ndako lelo azala ki kole kole lo ko azala ka te. Ils sont tous aux Élysées, Élysées, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Quand tu es au nous avons la vie soit changée. Quand tu es au l'évangile est l'ennemi. Celui qui est au monde, l'Élysée, ton copain, la maman est belle. C'est la parole. Zamba ba chemou nangaï. Zamba fi nangaï. Zamba parcours nangaï. Zamba nangaï. Amen. Et ça, c'est ce qui est au bas de la table. Là, il est dans la table. Là, il est dans la table. Azate. Azate. Maman, on est dans la table. Télémane, on est dans
Tel est l'autre son lukanatan oyo ezaka lu sambu. Avant oyé mana longa, tona zwa bolamu men luka yebe lu sambu. Lu sambu. Et comment ensemble roumelaka. Mais ensemble fo roumela parce que c'est loko espiracaté. Parce que ceux qui ont l'union sur carré ensemble pé, yo lingi a facilité et ko espirer. Besoin à oyan zambe supporter école, supporter ma passe, supporter chemin de la croix, supporter mon cholama, supporter ma critique, supporter ma bébé, supporter mon sang, oyan zambe, aucune église, parce que n'a pas eu le soukou na te, à l'obin à oli kamoubé, n'a pas eu la te, c'est que c'est un zambe te. Ceux qui ont un zambé, attends ce tambour là. On qui va tailler comme nos mamans, c'est le coup d'appeler ça un canana au tambour là. Attends ce livre, n'a pas ça là. Parce qu'on a eu une zambé, on a un lobby. N'a pas eu bien voté. Ce qu'on l'a dans un zéla, on a une prière au yaka. Tanyon soit copé, ça y est, sali. Ce qu'on a soumis dans ma maman zambé, ça me fait que ça y est, on a eu un bon amour. Il en a dit la manangaï, là il n'a pas impossible. Yo la vie la gana yé. Yé pe nan dap na yo. O ti ki pe ndap. O la mou ki pe tongo. O lo binga mama na ke wou luka nzambe. Nyo so eze langa. O ye mouta pesa. Ye mouta zwaka. Ye mouta ko pambo la ga. Me kole ki saka RT. Na makabu wa mabe. Kole ki saka RT. Na bakomo ya batu. Kole ki saka te mama. Tele mana mabondeli. Tele mana bana. Tala bana. Est-ce que bana nanga ba yukanaka? Est-ce que bana nanga ba zaboye? Balibota moto boye bindenge koma. Ona oyo bazoyo kanate. Ona oyo problem. Ona oyo problem. Oye na eglise. Ona oyo likambu. Me yo mama. Rol mezani. Bondela. Rol na yo zani. Fukama. Sambela. Mouninga zui problem. Asololi na yo. Mama. Talika mouna zui zaboye. Yo kyo boni moussous, obete liye te mama. Nina solo li na yo, obombi, obondeli. Obombi obondeli. Koya eglise, elobite kipiso nyon soto zaba na zambe. Koto mouna raba moussous, ba yak eglise, me baka na kama raba mabe. Bando ki pe ba na kate eglise. Bando ki baza na kate eglise, moutou nyon soye eglise. Aza moutou awe ko zambe te. On m'a dit département comme il y a un problème. Le côté les mains. Les gens ont département, ils ont aussi battu. Donc, tellement dans ma prière. On bandit pour Sambo. On télémi. Maman, ça a la faible été. Ce qu'on m'a dit, ils ont aussi battu. Bondela, maman. On m'a dit, ils ont fait sa bien été. Foukama, bondela. Foukama. Bondela. Quand on a la tête, on a aussi battu la tiga. Donc, on a ça la beauté, on a qu'elle est beauté. Non. Mouninga za na problème. Maman telema. Luka mouninga. Solo la na ye. Tali sa eka moto yo. Moto moko ka robi soto yevi. Moto yo. Tali sa ye. Le vrai consolateur. Ye ne soro za na problème. Aza na tan ko konsole yo. Oyo ki pe nyon se komi na kimia. Oza na problème oke luka mouninga. Oba ki si problème. Parce que ndoto nyoso ezali a ko lobate. Soki Joseph wa teka maka, a teka maka a kona ndoto. Muto yoko yebisa ye, azana grade 1000. Muto yoko yebisa ye, azana ba priere kaza sa muto asambe laka. Azana kalite ni. O yoko partaje na ye. Soki Joseph, banani ba teka kae. Banani. Banani. Zala kamarade ya Nzambe. Zala kamarade ya Elise. Elise to yebisiye. Oko vanda milanda. Oko yokate. Elise to yebisiye. Tioko kende. Oko yokate. Zala kamarade ya Elise. Zala rit. Loko loko tine evangilo yo. Kende na moti na suka. Koyoka batute. Koyoka maloba ya batute. Motoa desevoir yote. Otika. Libo so anzame batoa ka decision te. Nako yali susu te. Na ko sambe la lisusu te. Nyon so wona monye zo simba te. Zamba vantina. Ya za problem te.
Mais si quand on yo le bac yo yali sous te et que oyé. Omi lukeli ni. Li besoin nzambe bazoke katelia mabete. Na ko sambela te, na ko tele mate, mutu songo la sali boy. Oyo moni ya ye na molimo ye kiri. Tika ya zala na denge na ye. Omu ko la jijima, ako izala na ye kiri wana te. Ako zala ye moko, liboso ya mokeli. Ako zala na batu te. Batango bako tune ba kesyon, ako zala ye moko. Yango moni, mutu na vi, sala makapo eso dependre na yo moko. Lingaka Saint-Esprit lobe la kayo mingi. Sala boyo sali, zonga boyo songi. Ozo sali loko, mutayesho mwenye loko wano sali, eza biyempite. Yoko zano orpa, otiki, okeyi. Me petetre, li pambo li na yo, eza pozo sali loko wana. No. Tuzana bezwe ba mama, basi ako kese ni. Mwasi wazana problem nanda kuna ye, otunye likambo. Abi no, tout va bien. Avant le problème, on a dit que tout va bien. Mais tout va bien, ça te. Moi, je suis à Koukoufa. Il y a un peu de lycée. Aïe, pour ceux qui ont fait ce lycée, moi, je suis à Elisa, vous savez où ça y est. Ceux qui ont fait ce lycée, moi, je suis à Seki. Vous parlez à la Katanda. Vous parlez à Yébi, ma Kabouté. Mais maman, quand tu as un peu de temps, moi, je suis à ce problème. Même si je suis à Koufi, je suis à Karami. Vous parlez de la collègue qui est née dans la morgue. Maman on a sala ki bongo te. Maman on a lobi te fona benga ka muto apesa ki mwana yo. Ifona benga ka muto apesa nga libambo li oyo. Na yebi sa ye. Eloko yo pesa ki nga. Osiye lisus. Meta mo mwana wana kuta ni ne lise. Ta mo mwana wana kuta ni ne lise. Moto a sefu saka. Sambata la na tension maître a sade. Bacha te amo maître te. Bacha eloko te. A lobi. Nyonso esekwi alobi nyonso esali malamu toza na taba mama toza luka ba mama ba bondelaka tawa ezata ko bondela ezata ko telema na ba departement ezata ko luka ni ezo simba ni ezo simba te to bondela to kanga pe force to bondela to kanga pe force molimo mo santo akamba biso to kanga pe force molimo mo santo aloba. Malgré la loi, malgré ma coutine, nga maman na kobondela. Malgré la famille na biso bana baba na kate, yanga bakubala. Malgré la famille na biso bana bakufa na âge à 20 ans, mais yanga koleka 20 ans à cause la au-delà. Malgré la famille na biso bakoko baloba mabe, yanga ibana te. Mama telema zala soso bomba bana. Kambanga pona koteya bato nga moko na kokite. Kambanga pona kosalela bato nga moko na kokite. Kambanga na nyonso kamba bana na ngai kamba libota na ngai wale ki bapasi na ngai zambo ayebi motema na ngai zambo ayebi ba problème nga na zana ngo ndenge to yebo mama na mama ayebi ba problème ezo tokisa ye mutu na mutu ayebi. Mais la prière à l'élo, la nègre de Sarani, Zambé wana zana ngolu a kosala. A zana ngolu o ya kokoti zana moutema ya mondo na moko moko weza ya kosoka. Nani a soki si yo, nani? Ndeko na yo? Na eglise? Nani? Solo la l'Elysée. Solo la l'Elysée, Elisa yebi. Elisa yebi, pourquoi moutou wana ya kia beti soli baku Elisa yebi? Elisa yebi pourquoi mutu wana yebi kwa loba na yo mabe Elisa yebi mais yebi c'est Elise moto a pesa ka pe du cœur ezaka ye eza munga kate moto a pesa ka kimia ezaka ka ye soko lo yo kima awa place nini yoko kende ba problème e bozala te place nini place nini o yoko tambola okutana na likambo te place nini. Place nini oh yoko solo la na mutu wako beta li solo na yote. Place nini kake pa Elize. Elize na ye liboso na yo. Mona ngai. Mona problem na ngai. Yone mutu pesa ka esengo. Ole ki ba pasi na ngai.
oleki mbeto a hôpital oleki ba dofi na ngai nini oyo oleki ya ngai te tango tozobenga mama paske mama bibish aleka po atele ati ayembela biso nzembo wana tokangi misu na biso jehova oleki ba dofi na ngai oleki ba probleme na nga oleki kobela ya bana na ngai oleki nyonso mabebo nga nazomona nyonso mabebo nga nazomona jehova oleki yango oleki oleki yango osuyebisa nzambe solola na ye solola na elise oleki ba dofi na ngai Yele moto ayebi ngai yele me bondele siko zali bondela bondela mpona bana malgré la loi na kokota malgré maloba famille na kokota malgré maloba ya bato ya pasi na kokota malgré evangile oyo oyo eza na bahumiliation oyo eza ya kofinga na ndenge na kolemba yo te Oh,
France.